Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote pe matondi ya koyeba ete bozali ebele liboso betando pona kolanda basango lokota lingala na nzela magazine champion ya Kinshasa pe mokiliki live basango na mokuse yango yo ekolo Congo démocratique ekobima kaka molongi ya bitumba liboso ya Rwanda pe ba M23 na est ya RDC maloba ya sous-chef d'état-major en charge ya opération ba FRDC général Chiko Chitambwe uta engwa mokonzi Kinshasa sima ya kouta mibembo na bikolo ya SADC polémique ezali kokoba na likambo etali rapport ya IGF wapi etalisi ete ekolo Congo démocratique esengeli ko bénéficier na 3 milliards de dollars américains na contrat chinois pe na ngambu ya ambassade ya Chine balaki kobungela ba intérêt ya ba entreprise chinoise sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Africa pe mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa maso to kutenaki na ngonyo onse la te moko na moko ayeba bokobia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. ezalaka esango mpo na ngai ntango iso mpe mikolo nyonso ya kopesa bino basango na nzela magazine proche de Kinois Kin Live édition lelo ekofungwama na bilili na pression ya population nde mbula matadi yebaki na kodisposer 100 000 dollars américains pour na Martin Bakole kasi eloko ebongwani te na mobeko ya mbula matadi ya kopesa kaka na bathlète sportif oyo bazali na bacompte bancaire misolo etalisi ministre ya finance ya ekolo Congo démocratique Nicolas Kazadi na libako ya briefing ministre ya communication Patrick Mouya ya Katembo elengelaki mingongo ezali kokoba komata na tina ya misolo mbula matadi eyebaki na kopesa pour un boxeur poids lourd congolais Martin Bakole 100 000 dollars américains. Ezali moko ya ba sujet ya motu ya esimbaki briefing ya lundi 20 février 2023 elengelaki ministre ya communication Patrick Muyaya elongo na ministre ya finance ya ekolo Congo démocratique Nicolas Kazadi wapi na koyanola na mituna ya bapandisango na tina ya sujet oyo atalisaki ete mbula matadi ezali kokoba na décision nango ya kopesa kaka misolo na bathlète oyo bazali na ba compte bancaire pe na mambi matali Martin Bakole bayebaki ko céder na pression. Il faut Tondimake, faut tenir en moi ordre. Là, je suis d'accord. En tant que ministre de la Finance, 10 fois, on en a raison. Surtout si ordre était, même budget, on a doublé les sous. Le résultat, vous a manqué. Ces 100 000 dollars ont été faits dans l'urgence, sous la pression, y compris médiatique, alors que nous avions déjà pris... Non, mais c'est votre rôle. Ce n'est pas négatif. Votre rôle est aussi de médiatique, ça ne veut pas dire vous les journalistes, mais dans les réseaux sociaux, du moins. Ce sont des médias. Eh bien, lorsque nous avions déjà pris la décision de ne plus payer nos athlètes en cash, mais lorsqu'une demande vient avec autant de pression, elle est passée par le ministère du Budget, qui nous a demandé de le faire. Et nous l'avons fait. Alors que nous-mêmes, le même ministère avait déjà demandé qu'on le fasse désormais par voie bancaire. C'est des choses qui peuvent arriver. Bouiba ite, molobeli yambula matadi ekolo Congo RDC Patrick Muyaya, alaki kobengi sa ministre ya sport Serge Chembokonde, pona kolobela na mpoisa, mambi matali Masano, pe ba infrastructure ya Masano, na ekolo Congo démocratique, Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya bokolongo na nzoto ekolo Congo démocratique Dr Jean-Jacques Mbungani a na kotalisa ba avancer ekolo Congo démocratique na ko réaliser na mambi matali vaccination systématique ezalaki na libako ya forum ministériel ya yambo ya monene elengelamaki na Addis Abeba kolandisama na 36e sommet ya Union africaine. Na intervention na na conférence ministérielle ya monene ya yambwelengela maki na Addis Abeba na Éthiopie wapi bokembisi ya dynamique pour na rétablissement ya vaccination systématique na Afrique nde mama na likambo pona maki Dr Jean-Jacques Mbungani ministre ya santé publique hygiène et prévention ayebaki na kotalisa na ba participants dimanche 19 février 2023 progrès kolo RDC ayebaki na ko réaliser kolandisa ma vaccination systématique kati na ba réalisation tokotanga elonga ya kolo RDC
dossier ya kokotisa ba mino ya vaccination to vaccin ya sika elembo ya progrès ya makasi oyo ememi botombwami ya antigène kolongwa na motango ya motoba kino komata na mwambe certification ya statut ya ba pays libre ya botamboli ya poliovirus sauvage na 2014 na bokembisi bozalisami ya ba indicateur na standard ya certification ya élimination ya tétanos néonatal na 2019 bomati ya capacité ya stockage ya ba vaccin pe ya ba intra na niveau nyonso kati na ekolo RDC elongo na indépendance vaccinale bokeli ya vaccination ya routine lokola priorité na mbula matadi elongo na plan moshako oyo ezali plan nango ya relance oyo ekosunga ya kocouvrir ekolo RDC mobimba pe misusu. En effet, la République démocratique du Congo a fourni des efforts notables dans le domaine de la vaccination systématique. L'introduction des nouveaux vaccins se traduisant par l'accroissement du nombre d'antigènes de 6 à 13 en 2022. La certification du statut du pays libre de circulation du poliovirus sauvage en 2014 avec maintien des indicateurs au standard de certification. L'élimination du tétanos néonatal en 2019. L'augmentation notable des capacités de stockage des vaccins et autres intrants à tous les niveaux et l'adhésion du pays à l'initiative de l'indépendance vaccinale améliorant la complétude et la promptitude du décaissement de la contribution du gouvernement à l'achat des vaccins. Yakoyeba Ezaete, Jean-Jacques Mbungani Mbada, l'homme de réalisation, aibaki na kotalisa regret na ye kolandisa mabokono ya coronavirus oyo ekangaki nzela na évolution ya progrès oyo pe epesi nzela na ekolo RDC ya kotangama ekolo ya mibale oyo motango ya bana 0 dose ezali makasi na Afrique pe 6e na niveau mondial. Talatina ya bokelami ya plan ya vaccination ya rattrapage pona bana mokoka 2 millions oyo bazangaki vaccin na eleko ya COVID-19 na mbula matadi ekolo RDC pona mobu 2023 oyo kosunga pona komatisa couverture vaccinale na 20 points. Ces progrès ont connu un coup d'arrêt avec la survenue de la COVID-19 dont l'impact sur la vaccination systématique a fait que le pays occupe le second rang des pays ayant le plus grand nombre d'enfants 0 dose dans la région Afrique et le 6e au niveau mondial avec près de 734 000 enfants qui n'ont jamais été en contact avec les services de vaccination. Boyeba pebo simba ete conférence ministérielle ya munene ya yambo ya vaccination o ekelamaki kolandisa ma 36e sommet ya Union africaine na tina ya kokembisa volonté ya bakonzi ya bikolo ya Afrika ya kokunda écart ya vaccination kati na Afrika pe mokili mobimba pe kolendisa bango na kosala maso pona bovandisa mi ya bokolongono ya nzoto kati na Afrika. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli polémique ezali kokoba na likambo etali rapport ya IGF wapi ekolo Congo démocratique esengeli ko bénéficier na 3 milliards de dollars ya contrat chinois pe na ngambu ya ambassade ya Chine bayebi na kotalisa ete bakoyeba na kobundela ba intérêt ya ba entreprise chinoise. Na rapport ya IGF contrat signé le 17 septembre 2008 Kati Ekolo Congo démocratique pe ba entreprise chinoise etamboli malamu te. Pambate Ekolo Congo démocratique o esengelaki na 3 milliards d'investissements na ba infrastructure et siliko bénéficier yango te. Na rapport ya Sikomine, entreprise o ekelamaki na boyokani yango 822 millions de dollars nde ekomami o selon IGF ezali pe solo te. Posoki okoti na kati ya 822 millions de dollars américains yango na ba surfacturation pe maima salamite Ekolo Congo démocratique et silika kako bénéficier na ba infrastructure il y a 304 millions de dollars ya misolo ya Amerika ya Pamba. Talantina, IGF lokola molandeli ya mambia misolo ya l'État congolais a sengi ete 3 milliards et bongisamaki pone Ekolo Congo démocratique esengeli epesama. Kolobelaka lolenge contrat yango ezalaki signé. Inspecteur général ya finance Jules Alingete atalisi ete ezalaki signé na contexte o Ekolo Congo démocratique ezalaki na pasi négociation et salemaki au rabais pe akobi ko bakisa ete Sikomine ete kaka production na ye na talo moke na ba entreprise chinoise o pe bazali ba partenaire na affaire yango likambo o ezali ko bungisa chiffre d'affaires il y a 7 milliards de dollars américains. Jules Alingete abeti sete koloba ete
réparation esengeli esalema pe kozwa boyokani mosusu wapi ekolo Congo démocratique ekozwa mbano malamu abengi bayi Congo démocratique ya ko soutenir rapport ya IGF pambate bazali be ko bundela ba intérêt ekolo Congo démocratique kasi na ngambu ya ambassade ya Chine ekolo Congo RDC rapport ya IGF faisait na ba incohérence mingi ekokani na réalité te pe gouvernement chinois alaki ko bundela ba entreprise chinoise pona bango ekolo Congo démocratique et bénéficier na boyokani wana etalisi communiqué ya ambassade ya Chine ekolo Congo démocratique affaire o ezali à suivre tozali kotalela tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ekolo Congo démocratique kobima kaka molongi liboso ya Rwanda pe 123 na bitumba na est ya RDC maloba ya sous-chef d'état major en charge ya opération ya ba FRDC général le major Chiko Chitambwe na Egwa Bokonzi Kinshasa sima ya kuuta mibembo na bamboka ya SADC. Pour la intégrité ya ekolo Congo démocratique ba FRDC ba komiti kate pe ba kobunda kino liwa liboso ya banguna etalisi sous-chef d'état-major en charge ya mambi matali ba opération général-major Chiko Chitambwe Jérôme na bozongi na yenengo mokonzi Kinshasa sima ya kolekisa mikolo ebele libanda ya mboka na bikolo ya SADC na souci ya kokembisa boyokani pe kopesa na makanisi lolenge bitumba esengeli esila na sous-région mingi penza na partie est ya ekolo Congo démocratique o isimbami na bitumba aebi na ko rassurer été mobembo asali na bikolo ya SADC oyo boyokani ezali malamu na RDC ekotalisa bilembo ya makasi pe ya motuya mikolo misali koya général major Chiko Chitambwe abeti sete na koloba ete bitumba na est na Rwanda ekolo Congo démocratique nde kolonga yango. Les forces armées sont en train de faire leur travail. La guerre contre les Rwandais, nous allons l'emporter. Tous ces territoires conquis par ce dernier seront repris sans aucune forme de négociation. Bouiba été sous-chef d'état-major alaki ko relancer pour opération na biteni mibale ezali na état de siège na souci ya kosili sangala ya batomboki na eteni wana ye ekolo Congo démocratique tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. bitumbu ya bambu ya motoba ya travaux forcés bina kokata mapona mokonzi ya SNEL ya kala Jean Bosco Kiyombo oyo afundami pona moyibi to détournement ya misolo ya mbula matadi ekolo Congo démocratique. Fini les suspense na mambi matali sembo pona DG ya kala ya SNEL na baninga na ye. Justice ekolo RDC asili kosala musala na ye na kokatela na bandeko baye bitumbu bikoki na mabunga na bango. Na audience publique ya lundi 20 février 2023 na prison centrale ya Makala au liboso ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe nde bitumbu ya 6 ans de travaux forcés et baki na kokata mapona Jean Bosco Kayombo mokonzi ya kala ya SNEL elongo na ancien directeur financier pe coordonnatrice chargée de suivi à placement ya ba compteur ya SNEL koyoka ministère public sonki Jean Bosco Kayombo atangami lokola accusé principal bandeko mibale oyo balandami na justice pona participation criminelle ezaleli oyo ememi bobola ya makasi na société nationale de l'électricité ya mboka RDC etalisi maître Jean Ilunga boyeba ete bandeko baye bafundamaki pona détournement présumé ya ba deniers publics conflit d'intérêt pona kanyaka pe pona délit d'initié kolandisama passation ya ba marché public pona yango sima ya bitumbu ya 6 ans de travaux forcés pesamela kibango na réquisition ya audience ya lundi 20 février 2023 na prison centrale ya Makala ministère public asengi bitumbu ekopekisa bandeko baye droit ya kopona pe ya kozwa accès na ba charge publique pe para étatique tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Groupe Kin Construction, j'ai cassé dans mon poussé et bien Kolonga prix la meilleure entreprise de construction de l'école Congo démocratique. Zalaki na libaku ya soirée de gala Maxi agence Elengelaki na Kinshasa na kozwa brevet de mérite au directeur général ya Groupe Kin Construction ingénieur Patrick Mbumudi ya bien kotalisa ete prix oyo ba bien Kolonga ezali récompense ya musala malamu bazali ko sala pe et bien kopesa bango lisusu force ya kokoba na musala. Koyeba musala esala keloko moko boye balanga nzembo bayemba
dimanche 19 février 2023 Maxi Agency et Ebaki na ko premier ba imboka oyo batalisi bokeseni na ba domaine ya ndenge na libako ya mobangi na soirée de gala balengelaki na salle Adonic Center ezomi na commune ya Gombenengo wa mokonzi Kinshasa. Lokola mosala bazali kosala na mambi matali botongi ya bandako ba hôpitaux ba école ba hôtel pe misusu ezotalisa bilembo ya malamu na molongo groupe Kin Construction GKC na Mokuse ezanga kite na molongo ya ba lauréat pe équipe ya entreprise oya construction et monisaki elongi na bokambami ya directeur général ya GKC ingénieur Patrick Mbumudi Molulu et bandaki na ba activité ya lolenge ebelenda kisa humour mabina ballet pe défilé de mode ciment. Mokambi ya Maxi Agency Dr Berry Mutombo azwaki maloba pona kotalisa motuya ya molulu oyo pe yabaki na encourager ba balongi ya komatisa lisusu mosala ngonga eyaki pona kozongisa na ba lauréat ba brevet de mérite oyo ezalaki na ba domaine ndakisa politique créativité santé sociale pe na catégorie ya entrepreneuriat groupe Kin Construction nde longaki lokola meilleure société à construction na école Congo démocratique wapi prix et pesamaki na ingénieur Patrick Mbumudi elongo na équipe na Mobimba na suka ya molulu directeur général ya GKC atelisaki esengo ya kolonga brevet oyo etalisi mbuma ya malamu ya mosala azali kosala pe apesaki longonya na basali nyonso ya groupe Kin Construction. Pour impressionner ezali esengo mingi parce que agence oyo ezali renommée na mboka na biso eyebi kosala ba recherche ba fouiller po biso tebi bango te mbala liboso ba fouiller ba moni misala toujours sala na Congo na service toujours rendre na nation na biso yanga ba pesi biso diplôme de mérite oya honneur ya GKC et ba tozana sengo makasi groupe Mobimba neto telemi banana équipe dirigeant ba ingénieur architecte corps de métier tout travaux vraiment tout se peli nango pe nzambe ajaloko tozali groupe Kin Construction GKC en cycle tozali entreprise oyo ezali basé a na pays na biso Congo tozali pona kosunga bandeko na biso oyo na diaspora pe ba congolais oyo ba na Kinshasa pona ko rendre bango service ya kotonga construction ya qualité mais ya moindre coût ba nyonso oyo bazolanda biso na ngonga oyo ba na posa to sunga bango na service à GKC ba contacter biso na ngambu na ye chef ya collège ya architecte Héritier Kimbimbi apesaki matondi na ba client bonso basalaka bango confiance pe atelisaki ete ba bonso bazali na rêve ya kotonga ba poussa na pene ya groupe Kin Construction groupe ta confiance na congolais a gérer finance na yo comme na bit ya kozwanda ko na finta kozwanda ko et da facilité tout le monde a gagné congolais tout vraiment belé abandonné par rapport à na comportement ba biso ba gagné congolais ba confiance té mais ba oyo ba pesa biso confiance si tout ça ma prochaine bango si on comme un niveau trophée oyo prime oyo mérite oyo en tout cas na pesa vraiment merci makasi Dr Berry Mutombo mokambi ya Maxi Agency abetaki sete na kosenga appui pour soutien ya mbula matadi pe abengaki bango ya komonisaka elongi na milulu ya lolenge oyo encouragement d'abord na bandeko bazui ba pris na poko lelo na gouvernement tout senga ba accompagner biso pe na ba autorité tant que pesa bango ba invitation bazala na milulu ki ba réclamation ya ba lauréat na poko lelo soki bazali et pesa pe po na eloko tozali ko sala oui ba été na suka ba lauréat basanganaki pona photo souvenir Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na basango ya masanobo eba ete stade de Japoma ya Douala na Cameroun ko yamba lisusu te momekano kati na RDC liboso ya Mauritanie na tina ya 3e journée ya phase de poule ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 ezali maye talisamaki na libako ya lianga ni fekofa elengelaki pe na kati ya lianga ni wana baebi na kotalisa ete kombo ya stade ko yamba momekano e kotalisa na 24 ezali ko ya sima ya kosolola na ba membre ya ministère ya sport pe présidence ya Congo démocratique.
Ndaku ya mosala ya Fédération Congolaise ya Football Association et Yambaki liyangani ya motu ya esangisaki bakambi ya FECOFA na mesa moko na tina ya kolobela masano ya ndembo ya mboka pe sélection nationale senior ya Ekolo Congo démocratique oyo bakondongana le 24 mars 2023 liboso ya Mauritanie na tina ya 3e journée ya phase de poule ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 oyo mitungisi ezali kotalisama na mambi matali stade ekoyamba momekano yango na ngonga stade Martyr et mesana koyamba ba match à domicile ya ba Léopard eza homologué na CAF sima ya komona réaction ya malamu te ya babeti ndembo pe balingi masano ya ndembo kolandisama na show ya FECOFA pona match ya ba Léopard na stade Japon ya Douala na Cameroun bakambi instance fêtière ya masano ya ndembo ya Ekolo Congo démocratique na bokambami ya président AI Donatien Chimanga basili ko suspendre choix ya kokende kondonga na libanda ya RDC mingi penza na Cameroun pamba te koyoka bango ezali choix ya comité dirigeant te ya FECOFA kasi Banso 4 vice-présidents ya Fédération Congolaise Association batalisi été mokano ezalaki ya secrétaire général belge Sitoatala oyo aponaki sans kosolola na comité mobimba na kobima ya liyangani belge Sitoatala secrétaire général ya FECOFA a telemeli manso etalisami na kombo na ye pe abeti sete pona ko rassurer été nanu atikala kozwa mokano etali FECOFA te yambo aiba na kosolola na comité ya instance fêtière ya masano boyiba été kaka na liyangani oyo comité epesi bitumbu na secrétaire général pe balaki kotalisa na poisa na 24 ezali koya kombo ya stade ekoyamba momekano kati na ba Léopard senior A ya Ekolo Congo démocratique liboso ya ba Marie Bituni ya Mauritanie sima ya koyangana na ba membre ya ministère ya masano pe ya présidence ya RDC Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. totikala kaka na basango ya masano pona koyebisa na bino ete champion intercontinental ya WBF congolais Emani Kalombo ayebi na kotalisa soutien na ye na ba FRDC oyo bazali kobundela Ekolo Congo démocratique na moniele na baguna pe atalisi soutien na ye na ba victime ya bitumba na eso Ekolo Congo démocratique ezalaki na libako ya elonga na ye na Angleterre. Libanda ya kozala mboka etonda kita ndakisa wolo diamant mai minéré pe misusu Ekolo Congo démocratique ezape na ba sportif ya solo oyo bazali kotombola bendele ya RDC bipai biso na molongo ndakisa boxeur congolais Emani Mukuna Kalombo champion intercontinental ya WBF alongaki komba na ye na KO na 7e round appuyé na ba supporter na ye boxeur Emani Mukuna Kalombo uta Afrique du Sud atalisi soutien total na ba FRDC pe population congolaise kasi ayebi lisusu na kobenga molongo mobimba ya kopesa mapoko na Ekolo Congo démocratique po eba na kotelema liboso ya banguno bazali kotungisa ye. Merci na bana nyonso mboka o baya ba nyonso ya o support ngai. Merci lisusu na yebike mboka na biso to na ba warrior makasi ata bazo aider biso makasi te mais to sala toujours effort na ba faible commencement na biso to pousse toujours toza toujours au cœur na bando na biso ba okufa na o ba okufa na est du pays to linga ba mingi yango to sala fort mboka na biso ata ba kitisango biso to kotombola ka ke liboso we love Congo buiba ite na libako ya komba ya Emani Kalombo azalaki na soutien ya champion du monde poids lourd WBC junior Ilunga Makabu Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya mokolelele suki awa totoni bino botondi na kombo ya Israël Bonjali Christelle Benjazala ki na rédaction na bokamami ya coordonnateur Kadafi Mbumudi ngana bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.